Mettre sur pied un État. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Seigneur, nous sommes fatigués des voleurs. Nous sommes fatigués de ceux qui s'enrichissent. Nous sommes fatigués de ceux qui ne voient que leurs intérêts. Je m'engage à user de tout ce qui est en mon pouvoir pour que les erreurs du passé ne se reproduisent plus et pour que les actions nécessaires à l'avancement de notre pays soient promptement prises. Salut et bienvenue sur Club Original. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. 5 minutes na biso ya lelo ezali édition spéciale oyo tokolakisa bino mutu oyo azali kosala mosala malamu parmi ba directeurs généraux ya ba société na biso, parce que boyebi ke période oyo remaniement ezali koya. Nazo apprendre bino déjà ke ba mikolo ezali koya na kosala émission mpo na pesa bapoint na baministre oyo basali mosala malamu, na bavice ministre oyo basali malamu, oyo ke président de la République akoki koreconduire bango. Tokopesa bango bapoint parce que bamisusu mpenza baza na 1 sur 10, misusu mpe basali mosala malamu oyo vraiment tozali kosouhaiter ke président de la République areconduire bango. Mais lelo tozali kolakisa bino monsieur Jean-Paul Kapongo oyo azali DG na kati ya SAEMAP. SAEMAP ezali Service d'assistance et d'encadrement des mines et de petite échelle. Donc DG Jean-Paul Kapongo azali mutu oyo azali kosala mosala malamu. Boyebi ke biso awa tokumisaka bato boye te, tosalaka fine bouche te, mais il faut quand même, mais néanmoins soki moto azali kosala mosala malamu, il faut koremercier ye mpe koféliciter ye mpo azwa courage ya kosala mosala lisusu malamu, parce que vraiment une grande partie ya bacongolais, tokoloba te bango nyonso tout, mais un bon nombre ya baresponsable ya basociété, même baministère, même na kati ya bazali kosala mosala malamu te. Heureusement ke bamisusu bazali oyo bazali kosala mosala malamu, tel le directeur général du SAEMAP na nkombo ya Jean-Paul Kapongo. SAEMAP ezali Service d'assistance et d'encadrement des mines et de petites échelles. Botalaka kuna, eza vraiment masolo ya likonda, mais vraiment mosala oyo ezali kosalama kuna depuis DG Jean-Paul Kapongo aya, bafakwa basila, po ye moko l'exemple vient d'en haut, parce que soki yo moko mokonzi na likolo ozopesa exemple, basubalterne, bato ase moye basala niamu niamu eza te, comme le cas ya directeur général na biso oyo azosala mosala malamu na nkombo ya Jean-Paul Kapoko, directeur général ya SAEMAP oyo ezali Service d'assistance et d'encadrement des mines et des petites échelles. Donc tozali koyoka bino, boyokaka bino moko, bokocomprendre ke à qui vous avez affaire. Moto tozali lelo kolakisa bino, bodécouvrir ye, bato bayebi te ke tozali kokosa te, parce que biso na 5 minutes tokosaka te. Bino moko bolanda extrait moko moke ya DG ya SAEMAP na nkombo ya Jean-Paul Kapongo. Donc restez connectés sur Club Original, on revient tout de suite. Qu'on appelle par l'Union européenne le minerai critique que nous appelons chez nous le minerai stratégique. Which the European Union called the critical mineral and we call the strategic minerals. Venez passer par les chambres du commerce. Come through the Chamber of Commerce. Qui sera notre antenne, parce que je pourrai, avec l'autorisation de Madame la Présidente, vous présenter mes points focaux ici en Afrique du Sud par lequel vous pouvez facilement envoyer vos correspondances, pas par les moyens de fenêtres, mais par la grande porte, bien entendu. And I will present to you my focal points, and through them, through the Chamber of Commerce, together with them, You can send correspondence to us. Vous êtes au Grand Katanga, je vais essayer d'expliquer la RDC en quatre parties. I'm going to try and describe the DRC in four parts. Vous êtes au Grand Katanga, je prends Tanganyika, vous avez la lithium, You are in the Great Katanga. I take Tanganyika, you have lithium, le minerai potentiel aujourd'hui. The potential mineral today. Vous avez de l'or, You have gold, pure gold. Vous avez des pierres de couleur. You have stones of colors. Ce sont des minéraux. Aujourd'hui, j'étais en contact avec quelques partenaires de Thaïlande. I was in contact with certain partners from Thailand. Quand vous avez 1 kilo de pierres de couleur, je ne sais pas, ici en Afrique du Sud, ça se vend à combien, je n'ai pas encore vérifié, mais au moins c'est à 250 000. Bino moko boyi tolanda, vraiment les images ont parlé d'elles-mêmes. Bino moko boyoki donc diction, boyoki accent na ye, boyoki tonalité na ye, boyoki vraiment ke azali mutu ya mayele. Donc aza koexpliquer makambo ya SAEMAPE. Donc moto ata aza analphabète, ata moto akota tiki te, comprendre. Donc vraiment tozali kopesa bafélicitation na biso na DG Jean-Paul Kapongo. Donc mboka na biso ezali na besoin ya bato lokola yo, parce que vraiment ozali komérite même okende likolo, ozwa ata ministère moko, okende vraiment likolo. Donc yango wana totenaki vraiment lelo tobeta sete, to faire découvrir bino DG oyo azali kosala mosala malamu na niveau ya SAEMAPE, oyo ezali Service d'assistance et d'encadrement des mines et des petites échelles. Donc vraiment 5 minutes na équipe nango mobimba, topesi yo vraiment longonia na mosala oyo ozali kosala, parce que soki moto azali kosala mosala malamu, tokritikaka bato bazali kosala mabe, tosenga bango babongisa mosala. Mais quant à bato oyo bazali kosala mosala malamu, comme le cas ya DG ya SAEMAPE na nkombo ya Jean-Paul Kapongo, donc chapeau bas, continuez kaka boye vraiment, parce que le pays a besoin de personnes comme. Donc tokomi na suka ya émission na biso ya lelo. Ndenge nalobaka kaka ke je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires, comme d'ailleurs vous en avez l'habitude. Donc nous allons nous retrouver dans le plus bref délai pour un nouveau numéro. D'ici là, restez connectés sur Cleboa Original pour la suite de nos programmes. Avec Kodiasimo, voici encore une opportunité de devenir propriétaire à Kinshasa avec un apport à partir de 5000 $. Des nouvelles parcelles en vente, des constructions déjà en cours, à Nsele au bord du fleuve, Daïpen, à quelques mètres du mausolée d'Étienne Tshisekedi, quartier Pool Malebo, à Safari Beach et bien d'autres encore. Devenir propriétaire avec Kodiasimo, c'est choisir d'acquérir votre bien immobilier avec un accompagnement personnalisé, allant de l'achat de votre parcelle jusqu'à l'obtention de votre titre de propriété. Avec un service après-vente assuré par notre équipe juridique chevronnée, vous êtes garanti de recevoir votre titre de propriété, peu importe votre lieu de résidence. Avec Kodiasimo, vous avez la garantie d'un service clé en main. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Non, nalia nanga bambisi na barestaurant ebele, naye na Mambo Galaxy, nakuti poisson. Tala mbisi, mbisi mpe ya mwana te, aza mineur te, aza mokolo to bokolia yango familial, botondi. Mbisi basangisa na crevette, kaka ye mbisi basangisi ye na makemba, basangisi na poivron, basangisi na céleri, basangisi na pomme de terre, basangisi ye na munganza. Donc mbisi azwi vitamine. Baza lisusu na ngulu, baza lisusu makayabu, brochette oyo tobengi kamundele, mayebo to biloko nyonso ya mboka pa Galaxy Mambo tozolia. Se Mambo Galaxy tozosala mpa na bana mboka. Yango wana, Congolais, mpona esika oyo kolela. Or que ba Congolais toyebani. Osali 6 mois okundi na propriétaire. Tie mosapi na liso. Mais Galaxy Mambo 8 ans. Quel restaurant? Eza mosika te. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du wow. Sepela TV ezali décodeur ya bana mboka. Sepela TV différence nango ezali na ba décodeur mosusu oyo tozalaka nango na kati ya ndako. Sepela TV botala yango eza kaka mokie, eza mokie, olingi ko voyager ozwi yango ovoyage nango parce que ba décodeur oyo biso tozalaka nango evandi kaka na ndako, mais Sepela TV déjà eza mokie, botala ozwi okolisi yango kaka na poche, nakosi na poche ya veste, ovoyage omemi yango partout dans le monde esika ozokende. Donc oza kaka na besoin ya câble HDMI, courant na internet. Internet ekoma partout, courant ezalaka partout. Donc eza na plus de 500 chaînes nyonso tu ya kitoko. Bilengi ba choix ya Congolais, Congolais kaka moto akoyeba yango. Donc Congolais kaka moto ayebi yango. Congolais kaka moto akoyeba elengi nini yo oyokaka. Donc Congolais kaka moto ayebi yango. Donc Sepela TV eza ya bana mboka. Bozwa abonnement nango, okokozwa yango ya année mobimba, okokozwa yango pe par mois, obengi bango na ba numéro na bango bozali komona. Donc Sepela TV ezali décodeur ya yo ya ngai. Donc ezali ya ba étranger te, ezali ya bana mboka. Avec Sepela TV, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Chez Elbito Coiffure, toujours, ça marche comme ça là, avec cette émission là. Toujours. Salon number one, chez Elbito Coiffure. Il coiffe avec sourire, il coiffe avec noblesse. Oh, chez Elbito Coiffure. On doit mettre sur pied un état. Dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Seigneur, nous sommes fatigués des voleurs. Nous sommes fatigués de ceux qui s'enrichissent. Nous sommes fatigués de ceux qui ne voient que leurs intérêts. Je m'engage à user de tout ce qui est en mon pouvoir pour que les erreurs du passé ne se reproduisent plus et pour que les actions nécessaires à l'avancement de notre pays soient promptement prises.